Parce que la première vidéo otali oyo bomoni ngaka mwasi na mwana bakufe mobali azalaki te mobali akima to remarquer que mwasi babomi batie bambeli bandeko mais ekosala ke non makila ya mwana mwasi oyo mpenza makasi ta mosusu bafamille na ye wana toyebi te basalaki bikilakila so ndeni toyebi te baye koretrouve mobali oyo abomi ye mobali oyo abomi mwana mwasi oyo aza motema mabe. Amfumu lengi betu tu yanga leri keri ka ko community selamba batuge ni fumu ino keri bouge papa uki sarisa bana baya lwa mu mudila kena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimbot imatea tremana mambot landa YouTube télévision Salon Flori mama moimwene mamwene kuna yuyufuna Roger mwana mama kimakanda boyigoyina ungeri kimakanda boyigoyina yafisa lengi feroze yagine feroze makangwe Metro Makengwe Shadombala. Bonjour, fidèle internaute de Metro Makengo, tapis rouge, bamboute na partout, bozuli bakou Orlanda biso à travers émission et aussi la bino. En tout cas, si j'ai trouvé dans le lot ko partager, si j'ai moko ya pasi pe ya mawa, to senga na bandeko, na biso nyoso bazuli bakou Orlanda biso, bosunga biso bo partager vidéo oyo bandeko. Parce que ça li pasi komona ndeko mwasi ya jeune fille auti ko perdre vie na ye na mwana na ye ya mobali ya 7 ans bandeko ba photo bozali komona o na ba vidéo bazali ko illustrer les bino pa réalisateur na biso Hérité Jamba bandeko mwana mwasi oyo azali mwasi oyo ya camarade na ngai propre eza histoire vraie eza histoire ya refondé te eza histoire oyo esalami na entourage na ngai bandeko na ngai mwana mwasi oyo alali oyo akufi na mwana na ye azalaki kobima na camarade na ngai oyo nabombi kombo nalobaka Adeba me nabombi no na ye na kopesa identité mobimba te camarade na ngai Adeba bandeki kosala nyonso mpona mwana mwasi oyo bandeko camarade na ngai bandeki kovoyage so avoyage aye azwi mbongo apesi mwasi na ye babuta mama mwana na ye mwana banga mobali yeyo mwana oyo akufi guerrier na age ya 7 ans bandeko basi na biso nde tozalaka pressé na vie bandeko bolingi koanvie bakabelo bolingi koanvie soki ndenge nini yango wana bolingi koanvie ndeko mwasi oyo bavandeli na moninga na ngai oyo bakolisi mwana bango na mbudi mwana akokisa ye 7 ans ndenge ezalaka boyokani te soki ya nini yango wana mwana mwasi oyo akoma kotriche na ndeko ya mobali tata oyo bozomona na video botala foto ya camarade na nga oyo na tata oyo camarade na nga aza nanu jeune ata kutu na ndenge ya makambo ya mbetu tokende ata na mbetu camarade na nga oyo ayebi mosala koleka tata oyo parce balobaka libala eza kaka misolo te kimia te me eza mpe mbetu me mwana mwasi oyo mama mwana ya camarade na ngai nabenga ata boye mpona respect suka akendaki koluka nini mpe kolanda nini epa tata oyo ya mobali oyo bandeko lisolo ezali ke bakabwana na camarade na ngai bolingo tikala ya mwana ndeka ezalaka camarade na ngai asungaka makila na ye mwana mwasi oyo azwa na mwana ya camarade na ngai bakenda place ya kota libala epa mobali oyo bozomona tata oyo bozomona réalisateur na biso Hérité Jamba aza ko illustrer bakota libala bavandaka na bango bandeko likambo oyo ekomi likambo ya pasi na ntongo moko boye bandeko na lupango balamuki parce que lupango akopesa kende okota libala eza lupango ya famille ya mobali balamuka boye bamona porte efungwamaka te 7h 8h 9h ti bakoma na pokwa
basi décider bakende kobuka porte bandeko nde bamoni video oyo mwana mwasi oyo akufi batia ye bambeli na mwana bandeko na ngai mingi ya koloba ezali te na osenga na réalisateur na biso Héritier Djamba tiela biso nono bavideo oyo totala yango nono nyonso tous les deux versions et après tokozonga tosala commentaire bandeko basi oyo ndeko mwasi oyo ntongo akufi na mwana me mobali ase retrouve na chambre te mobali akima Héritier Djamba tiela biso nono video ya mwasi na mwana ndenge bakufaki. C'est parti. So mama ya bokilo mama ya mobile ngaza bikasa oh amona fito comme l'hôpital tout audition na eti bosimba ete hein to benga na procureur oui excusez keba fuma na keba awa photo to la vedé photo moi si on a ton téléphone avec téléphone chargé Au TV. Voilà, merci beaucoup Héritier Djamba. Nandengo to tshela biso première vidéo o bouti kotala oyo bandeko ezali ndako oyo mwasi ya camarade na ex ya camarade nanga oyo akenda na mwana camarade nanga bakenda kota libala tanga koti libala kuna nde bavandaka mobala ngo pe asala msala okende koluka soki matiti Héritier Djamba kotshela biso pe deuxième vidéo na ye parce que na première vidéo otali oyo bomoni kaka mwasi na mwana bakufe mobali azalaki te mobali akima toremarke ke mwasi babomi batie bambeli bandeko mais ekosala keno makila ya mwana mwasi oyo peza makasi tamso bafamille na ye wana toyebi te basalaki bikilakila so ndeni toyebi te baye koretrouve mobali oyo abomi ye mobali oyo abomi mwana mwasi oyo aza motema mabe mwasi na waza soki sheri na oyo boza na makambo na bino me mwana wana mwasi wana mema na libala wana aza mwana na yo te aza mwana makila ya bato ya camarade na nga adeba me koma koyi kokoma ntina niveau koboma mpe mwana eske mwana atiaki makelele amonaki bato bakoremarke par rapport makelele point d'interrogation bandeko na ngai toyeba sikoyo vraie version to bakangi ye moko mobali nini oyo mobali alobaki to bafilmaki ye Héritier Djamba na réalisation na osala commentaire après tiela biso na video ya mobali oyo to bakangi ye boka to batune question na baréponse na ye bomona onde azobeta nde kaka monoko Héritier Djamba tiela biso na bavideo oyo bandeko botala biso s'il te plaît avant Héritier tiela biso video oyo bopartage émission oyo bopartage yango po epesa pe bandeko na biso basi mayele bilinga oyo eza mabe so otali mpe mobali oyo ozalaki na ye na mobali oyo place okelinga bandeko na ngai bokomprendre ke mobali oyo akende liboso azalaki mobali malamu non aspect physique azalaki mpe jeune par rapport à tato okuluka oyo nayebi te so olandaki ye mpona tato oyo akisi ye soki mpe tato bandeko kopesa ye mbongo koleka ndeko na ngai mobali ya jeune wana toyebi te me na ndenge mpe te ya aspect physique na ndenge mpe te ya bopeto ekontaka na ndenge mpe te ya solo ya nzoto tato azomona kaza na solo koleka mobali koleka papa mwana ya liboso
bande kotona na vidéo bon tous on a pour conclure ou soit tout baksa commentaire. C'est parti. Kombrona Ndokizoba. nani Ndokizoba. Ndokizoba vous avez colonie Ngai Mukongo. Mkongo quand même vous reconnaître le Kambosara qui Mamoni na sala. donc bon moi c'est moi Voilà, vous savez le bon. Venant na ibate bandaya, non na ibate même au sérancien na quartier. Beaucoup de malins comme on a dit. c'est quoi moi c'est retrouvé parce que tout finalement on a pas Les a bien né botuni biso. oui Les a bien né botuni biso. Landena. c'est quoi c'est retrouvé kufi na mwana est-ce que bike moi c'est na mwana ba kufi c'est quoi kufi ndenge ni kasi À côté la rabiso. et pas banane À côté la rabiso, et pas bazaki ba soldat et ba civil 5 personnes. c'est aussi nini et salaki que le but à côté de 5 personnes 5 personnes. OK 5 personnes. Bakangi biso, bache biso ba béchar pour un kilo. Bakanginga na monoko, bakangi pe mwasi na monoko. Nde natuni pardon natuni kasi yango ngai pe na riska eliwa. OK ça va Riska eliwa. Usko yer batwana ba yaki aba bakota kata ndako no bafunga bakota kata ndako Bafongola kite bakota ki na plafond ndako nangeza na plafond. Bakota ki na plafond ero yoka ki bango ganga kite pona nini Ngai na oluka mbongo pasi. Nazoluka na mbongo. Tena ganga kite Olimbisi nazo tuna biso. Nazoluka mbongo pasi. Nakenda na buki matiti na mitendi. Na teki pe lupango ngana zane za lupango na ngai te lupango ya mama ya papa tika biso. Na weko luka ba makambo te tiko mama. Sikoni ne sala ki okima kasi. En tout cas ba Melissa ki ngai kisimo ya pembe na monoko. Pembe koma nga mukuse nanda ko basute. E mabene koma nga pe na mukuse. Et erna bimi na simbi boye. Nga pe na kota hôpitalité. Na pe na hôpitalité. Erna bimi na simbi boye. Nandi ko kende na moni ndeko na biso to sangana na bango. Asiani bango en tout cas ma joli na mwana baza déjà recouvert. Na kena traité nzoto. Na kena ki na mitendi. Voilà, merci Tozana retour touti kolanda sko vidéo wana ndenge mobali ya lobby bandeko na ngai mobali ye seno ye azoloba ke non bandi soi-disant bakotelaki bango na plafond likola plafond so bakotaki mpe ndenge ndako eza soki na plafond te espace ezalaka na mire so entre mire na toiture espace wana babandi bakotelaki bango soki mpena réellement babandi bakotelaki bango bamenasaki bango soki koboma babandi babandaka nanu na koboma mwana mobali parce que mwana mobali aleki mwasi na force mwana mobali déjà akoki mpe kobundisa bango si réellement ezalaki bongo mais comment babandi babanda koboma na mwasi babomi mpe mwana porte yaki kokanga babandi bakotaki likolo kuna ya soki ya plafond ezalaka te so ye comment aresiraki kobima mpe kokima mpe tosala mpe analyse soki réellement neti ngai nde naza awa na ndako na ngai babandi bakoti baresir koboma mwasi na ngai na mwana na ngai na échappé papa soki na échappé na ba 5 heures na landeli mouvement babandi na bakei na kozonga na lupango na omobelela osecours bato baya parce que babomi bato baachere mpo na ngai mwasi na ngai na mwana na ngai mais comment ye babomi mwasi na ye na mwana na ye mais akima ata osecours abelela te e lelo aye kozonga mpona koloba na biso ke babandi bakotelaki ye kolakisa so bapote na libumu na ye ke ye pa riskaki liwa babandi bakoteli bino soi-disant yo okima na yo na nsima obike mwasi na yo akufa mwana kutu aza mwana oyo mwasi ayaki na ye na libala mais mwa mwasi wanti akufi
il paraît nde toki ba eko akufi na zemi il y a 2 ou 3 mois. Mwasi na yo lingaka mingi po bolalaka ne ndako moko babomi pe babandi me yo kima na yo susi wana eza nango te keno ozonga mpona ebembe ya mwasi na yo oyo akolela yango oyo akobenga secours obelaki bato bakotela biso babomi mwasi na ngai me yo kima na wapo na nsima to baye kokanga yo nde komoloba keno soi-disant bakotelaki bino bandeko basi lisolo tobeta yango eza histoire vraie. Mwana mwasi oyo bande koboma na camarade na ngai mwana akufi wana aza mwana ya camarade na ngai oyo tokoli ne ami d'enfance ya Deba. En tout cas lisolo oyo esali pasi na famille ya papa ya mwana mwasi oyo esali pasi parce que mwana oyo akomi na 7 ans mwana oyo akufi oyo c'est un guerrier mwana moko mpena osati mpena keno mobali nde eyaki na kati na ye. En tout cas esali biso pasi après avoir kolanda image oyo ya mobali oyo tozwaki telefone na biso tobengaki mpona kozwa basource ya sur tobengaki grand frère papa kulutu ya mwana mobali mwana oyo akufi. Donc mwana mwasi oyo azwa mwana bato akende na libala na ye. Alors ntango tozwi information oyo tobengaki papa kulutu apesa biso ba précision parce que toyoki très bien ke mwana mobali oyo azoloba ke non soi-disant babandi bakotela bango toyoka mpe version ya papa kulutu ya mwana mobali oyo akufi et après tozonga po toclôturer émission na biso ya lelo. C'est parti. Allô, bé? Ouais, ça va. Calme mes amis, maman. Joana Sanini? Naomona ko? Naona pena. Bon. Ah oui, ah oui. Danger. Danger. Parce que babanyo ba oboma bango ba kobotola bango nini po oboma bango. Bon ballon ngo pela ne loko tende monani. Ah oui. Ah. Bon. Ah. Oui, parce aza bansige bayebili kambo parce que nde eza wana so ezalaki babandi bakotela bango ya solo yaki motu moko fala banoganga to babandi bakei lokola yatikala ya vivant. Ah oui, parce que avec mobali nda ako contredire. Bon. Ok, oui. Danger. Vidéo on peut la monde ba vidéo on va filmer on va essayer côté ba internet hein. Ngapela kotsa ko internet bani no kotsa on peut internet na dénoncer na zoba wana. Ah oui. Nabi koza na Luanda, nabi très bien.
So moi si on pena kotika deba kolokela na Joe alanda nini yango mpona moto epa Joe naomona oyo akenda danger parce que ozema 3 mois azwaki mpa mobala akomile mikolo nzambe danger danger oui mwana moke bongo mpena okati ye ka vi ka boye avant eza bongo ko aventurier soko bapoto alakisa libumwana seke ye moko amisi okisi na ye kaka mpo aluka ndenge ya se défendre oui siko mwana deba akomela age ni déjà nzambe na ngai mwana mobali bongo baseta deja komi deya mutu pena akomeli Voilà, merci. Boti koyoka ndenge tosoli na papa kuluta mwana o propre. Nasiri na sous na commentaire osala te papa kuluta lobi nyonso. Tosoli na ye alobi nyonso. En tout cas, esali pasi na famille ya mwana mobali. Oyo ya papa ya mwana o akufi. Esali pasi komona ko ba monu ba perdre mwana bango kaka boye. Ba regretter pe mwana mwasi yo parce que za muto abotaki na mwana bango. Bande kuna biso basi botika kosala ba choix mususu. Pona ba loyenge pona ba sentiment. So pendant de kombali oyo azobunda muke azopesa yo vanda na ye parce que bino bojijaka kaka na présent bande ko basi. Libala bajijaka na présent te libala bajijaka pe na futur. Faut tala futur mobali mibalo bino bozowela kolanda po opesa bino bakabelo mibalo bino bolanda pona bapesa bino ba $200 ba 300 ba $400 bo ba ke mibali wana pena vinda bango ba zoaka mbongo mbala moko te ba souffraka pe na vie pendant que bazobanda ko souffrir na vie bazalaka pe na basi o ba supportaka bango na ère ya pasi. Aujourd'hui marqué ba kabelo bino ba 200 marqué ba somela bino ba kabelo ba iPhone. Mais c'est comme erreur au bas là-bas, bala basse na bango ba supportable bon erreur ba souffrance. Pourquoi pas bino pe bo créer bino histoire. To lingi mobile mo pe na erreur pasi. Otali présent na été. Otali pe ke no lu binza me ba ko pambola bino. Et puis on ma pambola bino pe ensemble. Obandi ko beta pe li solo pe. Mobile nanga aujourd'hui ba mo benge boss. Mobile nanga ba mo benge full boss. Mobile nanga ba mo benge patron, mobile nanga ba mo benge papi koko, mobile nanga ba mo benge présent, to souffraka na ye, to tekaka makala na ye, to bambaka mbati ensemble na ye, azaka na pantalon moko, to banaye ko tonga na banaye ko tongola nga ba ke ni musala. Pourquoi pas ba fille lelo bolingaka pe te bolingaka te ke bo créer pe histoire na bino.
bino bolinga kokulana déjà manga obo moni eteli on les a bateau babokela ngo mai ba fleur on a bateau ba rosaka yango pourquoi ka bolula ka ya baninga boboka boye ko la pe ko bokela bino ba fleur mai boye ko la pe ko rosaka ba nzete na bino tongo ko bota mbuma boza fier nango oh. Et ça li passe comme on a des moments sur la perte de vie na kaka boye. En tout cas merci na baleko sur batali biso, merci na baleko sur balandi so na biso, beau partager vidéo s'il te plaît. Ba émission zaka ba polémique en musique te. Ba émission zaka te bo ikuna Gabriel sona ki soki na Irsil na pechanga sona kuna fali soki faire non. Congolais to faire réveiller ba mémoire na biso, ba conscience na biso, ba émission boye, ba émission éducative, pe fo bo so yango, bo partage yango, po ba sa ba implice na vie na biso parce que ba erreur onde ko na biso moi sur kufi asali lobi pe e ko komela pe biso. Lobi pe e ko komela pe ba na biso. Yo ba émission boye, il faut que partage yango vraiment massivement pour que et comme appena matoi ya bande ko na biso ya basi to pe ya mibali soki ba yi pe na ba erreur boye et bazwa pe bokebi ba ba ke mokili oyo mabezali. En tout cas merci vraiment mingi na bato so batali biso. Merci na Abigail Mokamba mona moso asamba na hydrokino na zo hydrokino na porter yango plainte akena na ngona parquet ya matete parce que boye na ekutia choko boye na hydrokino na préférer comme na tena ya bien meilleur naturel. Merci à mon vieux Scotty Ndetani papa héros. Merci à Anderson Baza na Saint-Louis, il a du gaz et du pétrole. Merci à Joël Lobanji Starwell mona poto ya tongo. Merci à Johnny Kwasa allemand noir. Merci na maître Vicky Mbwangi atelier à Kitoko na station ma campagne derrière station ma campagne na la Saliem et pas basango pour nous ça ba portail à Kitoko. Et merci na Djogo na biso international André Boukia Fondation Abouk international André Boukia Fondation Abouk le seul et l'unique congolais où a bêta Cristiano Ronaldo crochet Cristiano Ronaldo la sopana koya makale. En tout cas Fondation Aboukia international André Boukia toujours l'icolo balobi sans oublier Patrick Dilé les pays des arts Vivi numéro 5 en diagonale na alinga pona wa sérigraphie pona ba banderole pona ba t-shirt à kitoko bino bato bosa la propagande ba député maram tout ba bi qualité à kitoko zabongo chez Patrick Dilé les pays des arts. De gros bisous à ma fille chérie Liam Chris, Lina Dakuda ya Balina, Lina Dakuda ya Balina, et de gros bisous encore une fois à ma fille chérie Liam Chris. Merci à mon boss, Papa Simo Kabaka Makengo, et à sa charmante épouse, notre maman Christelle Mbumba Makengo. Merci vraiment. Vous allez toujours continuer à biso à la métro Makengo tapis rouge. Merci encore une fois mon réalisateur Eric Djamba. Et quant à moi, je vous dis au revoir. Amfumu lengi bedu tu yanga leri keri ga ko community selamba batuge ni fumu ino keri guje papa uki sarisa bana baya luamu mudila kena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimbot ima théâtre mwana mambot landa YouTube télévision Salon Flori mama moimwene mamwene kuna yuyufuna Roger mwana mama bana makanda boyigoyela ungeri ki makanda boyigoyela yafisa lengi feroze yagine feroze makangwe Metro Makengwe Shadombala